Nous cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galate 5. Si tu veux le connaître. La joie. Shalom, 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 topesi mbote partout ozwami. Nzambe apambola biso, nzambe abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na mashanzoli. Nzambe nde asali biso ngolu mpona tokutana mokolo lelo tokutani obele na ngolu na nzambe na biso na bomoi. Shalom papa. Shalom mama diakonese bamitsita. Tobondeli yo tikomona boko na nzambe. Amen. Na kombo et le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Toye sur la présence na yo pote opesi biso makoki. Tosakola samala mu nzambe. Na nzela ya bilingi tikate molimo santo azalaka ntango nyonso mosungi na biso akamba biso na plateau oyo totiki émission oyo ya nefri na maboko na nzambe tikate bandeko nyonso oyo bazali kolanda so bazala beni molimo santo ekotela bandako na ekota ame na bango nzambe afin ke maloba oyo pesi biso tokabula ensemble eboto bambuma mpe esala misala kati na biso tobengani ngwele so na satana na plateau oyo na entourage na biso tokangi bisakale to refoule avec le sobi kaka au nom de Jésus-Christ Nazareth na kombo ce Christ osengi losambo alika na kondima tolobi amen. Amen, amen. Merci papa, tosiki tango yo, tosiki le tango. Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Amen, amen. Chaque seconde, chaque minute, chaque jour, tu allais vivre na ngolu na yo. Amen, amen. Ndenge toye au na plateau oyo na mission oyo l'œuvre de l'esprit zaka na ngolu na yo. Alléluia. Atindi biso to ko kabola teme moko oyo ko sunga biso nyonso tu oyo tozuli baku ya kolanda mateya oyo. Amen. Thème de Nzambe apesi biso kabola ezali le cœur et l'esprit. Le cœur et l'esprit. Motema na molimo. Motema na molimo. Donc biloko mibale Nzambe alingi toyeba kokabula mpe toyeba kososola. Biso nyonso tu toyebi motema eza nini. Bato bazali bana Nzambe na le nouveau babi molimo eza nini. Yango wana tokende musika te totanga makomi na Nzambe bongo toko na lisunga molimo santo tokoyeba kososola. Ah bazokola biso ke le cœur et l'esprit molimo motema na molimo nyonso mibale so totali bien Nzambe aza na posa nango. Nzambe aza na posa nango to Nzambe azalaka na posa nango. Nzambe azalaka na posa ya motema ya mutu. Nzambe azalaka na posa ya molimo na ye ezala kati na motema ya mutu. Mais c'est très compliqué ce qui mutu associé la hauteur nzela molimo santo. Mutu ayi bilo bana Nzambe te moi comprendre ngo za te. Donc motema na molimo. Tango molimo eza molimo santo. Donc esprit saint. Motema na molimo santo. Donc Nzambe aza na posa motema mutu. Nzambe aza na posa molimo na ye evanda na kati na mutu. Donc makambo nusu bilo nusu bibala oyo Nzambe aza na posa nango pa mutu. Aza na posa motema na yo, aza na posa motema na ngai. Aza na posa molimo na evanda kati na motema na yo, evanda kati na motema na ngai. Babila biso le cœur est la porte d'entrée de notre temple intérieur. Donc motema ezali porte ya kokotela na temple na biso ezali temple intérieur. Tabi temple intérieur donc temple ya kati. Biblia tango lobaka tozali ba temple ya Saint-Esprit, albaka temple te nzoto eninganaka. Temple te makolo, maboko, misu, nde nazoba kumunoko te. Temple lobaka eza kati. Kati na ngai nde temple ezali ya kubomba mokuna. Temple ezali kovanda na kati na mitema na biso. Donc mitema na biso na langage musu ekozala ame. Donc ame na yo, ame na nga do motema na nga yango nde Nzambe amonaka tozali ba temple na ye. Tokoma ba temple ndenge nini? Tokoma ba temple na ye soki biso tobongoli mitema. Tobotami kobotama sika. Tuambie so Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi tokokisi ba condition non surtout kokoma na Nzambe na nzela ya kolo so Kristo o ayaka na mokili komi mwana tango tondimeli ye tokufi na ye toseku na ye na makila asopale kine kulusu kuna na Calvaire motana Golgotha ya ngwana purifiaka biso ya ngwana esangisa biso alliance sika tokomaka bana na Nzambe. Tango tokomi bana na Nzambe tokoma pe temple ya Nzambe. Donc Nzambe soka atongi biso atongi biso komi ndako na ye mo atongi biso komi ndako tokomi siko temple na ye mais tokoma ka temple te na nzoto oyo eza na mai na makila te
tokomaka temple na mitema na biso oyo topesa pa ya nzambe na nzela Seigneur Jésus Christ Nazareth tokomaka temple na biso tokabi ame na biso nyonso epai na nzambe na nzela ya Yesu Christ Nazareth mpo na nzela nde kaka so tondimi ye tofungoli mitema na biso mpe baame na biso totiki akota avant na kati na biso temple ebandi kotongama alléluia yango bike le cœur est la porte d'entrée de notre temple intérieur donc ezali porte oyo molimo na nzambe akotaka mpona vanda sikoyo soki okangi motema na yo bi okangi ame na yo porte eza kokangama molimo na nzambe moakota eza te nakozaka ndakisa na mokili mpo makambo mokili mpe teyaka biso moko na moko oyo azali ya mokolo oyo aza na kati na ndako na ye oyo alalaka na ndako soki akangi ndako na ye mopaya kobeta porte avant mopaya nakota na kati na ndako na ye fa afungole porte soki afungole porte te mopaya kobeta akolemba bi baboyi kofungola porte azongi na ye me moto aza na kati na ndako aboyi kofungola mopaya porte moto akozonga na ye mpo bafungole porte te donc ndenge moko mpe lokola ntango nzambe abenga biso tokoma bana na ye na nzela maloba na ye toyembi yesu kristo lokola mokonzi mpo mobiki tobotema sika totiki ame na biso totiki mitema na biso wana nde nzambe atindaka molimo santo akota alleluya donc ezali porte monene oyo d'entrée mpona molimo afanda kati na biso yango nde nzambe abike nafanda na ndako oyo bato batongi te na maboko babatima te nakofanda na ndako onga moko natongi donc nzambe mpe atonga biso ye moko atonga biso comme batemple na ye atie molimo na ye kati na biso molimo evandaka kati na motema to na ame nde yango ezali nzoto ya biso alleluya yango wana badi tokotanga na mokanda Matthieu chapitre na biso 6 na verset 21 natangi na mokanda Matthieu 6 na 21 abalobi boye na mokanda Matthieu 6 21 car là où est ton trésor là aussi sera ton cœur na bandeli yaka passage ngo mukuse car là où est ton trésor là aussi sera ton cœur babe sika bozuna yo evandi esika bozuna yo ezali motema na pe ozala wana alleluya esika bozuna yo bomengo na yo trésor na yo ezali motema na nyonso eza wana longe lobaka na langage tozolobake bomengo oyo moto azalaka nango yango place motema na ezalaka barichesse na ye moto azali millionnaire aza milliardaire motema nyonso eza na mbongo wana donc motema mobimba aotiango esika mosusu te aotiango na ndako te aotiango na babato te na bavion te mpe na mbongo mpo na mbongo moto ekosala nyonso tu mpo azala bavion azala babato alors soki eza na bacompte na banke motema na nyonso ekokota na kati na compte wana donc mbongo ka moto ekoti te na motema ekoti na kati na compte donc partout kolala bi nakomi na 50 millions nakomi na 60 millions motema na ye même avoyager aki esika songolo motema nyonso ezaka na kati na mbongo wana motema eza na kati na trésor donc esika bomengo ezali motema mpe eza na kati wana alleluya bandeko oyo bozolanda biso bobanda kotanga na partie ya chapitre na chapitre 16 Matthieu 6 pardon na Matthieu 6 tozali bobanda na verset 19 nga nazuka mwa moke oyo na 21 mais soki bomati likolo na verset nango 19 bokiti ti na 21 bokomona mama likambo wana awa yesu azobaka trésor azali kolimbula trésor oyo moto akozala nango na mokuse banda kolimbula na bato banda koyoka ye badisciple banda koyoka ye na ntango wana anga ono botia motema na bino na bomengo eza na lola bomengo eza likola bomengo nini eza royaume alleluya abi bino botia motema na bino loko bondimeli ngai lokolo bolandi ngai bolongola motema na barichesse ya mokili bolongola motema na kolia na komela me botia motema na bino nyonso na maloba na ngai po bomengo oyo ngai nazali kobombela bino eza na lola donc trésor na bino eza na ciel na bino botia mitema na bino na trésor na ciel même bozali komona pasi me motema nyonso eza na ciel po soki na likolo mais soki botia motema na se na bomengo oyo bokoperdre richesse oyo ezala bino na likolo yango en bref yesu anga koloba alobi esika bomengo no ezali ndeko na ngai
esika pe motema na yo evandi. Alléluia. Et on te monaka bate belé babomaka bato likolo bomengo na bango. Bate belé babuka maboko to makolo likolo bomengo na bango. Bate belé bakengisa bato likolo bomengo na bango. Po motema neza na bomengo wana. Yo yiba embongo. Oyibe 50 millions, oyibe 10 millions. Mais richesse na mobimba motema za na makangisa yo. Bien akotine ba bandi babomi yo likola richesse ya mokili. Mais awa Yesu Kristo azali kolendisa biso. Azali kotalisa biso. Bino lokolo bondimeli ngai. Bino lokolo bolandi ngai. Motema na bino tout d'abord ezali porte onga na koteli. Na koti na nzela molimo santo. Bobo embinga na kati na molimo santo. Po Yesu Kristo tondimili tomoni ete. O tondimila tomoni na bondami sute. Ndenge ba apôtre ba disciple atang ba monaka mais biso to mona eka na molimo. Na kondima na biso to fungoli mitema na biso akoti pa 24 na biso na nzela molimo santo. Lokola tondimili eloko ko sali ko senga na biso mitema na biso ezala na richesse oyo ezala lola. Alobaki na ba ekoli na keiko bongisila bino bisika. Po boya ko vanda esika na zali. Po soki na ka bongisa te. Moi bino boya esika na zali ekozala te. Ya mwana kei donc richesse na biso ezali na lola. Ezali a on a sete. Ya mwana bike esika motema. Esika richesse na bino ezali motema pe vandiwana. Mutu nusu na mokili. Oyo azali ko vivre esika bomengo ezali motema na ezala kati na bomengo wana. Mais biso Bible ezali ko talisa biso malgré tozana moi nanse malgré tozana mokili mais loko besali ko senga porte oyo biso molimo ko uvana biele motema na biso. Alléluia. Balobi na proverbe awa Salomon. Salomon azalaki mutu moko atonsamaki na sagesse. Po sagesse ngasinga ki pa nzambe moko. Salomon azalaki na sagesse. Abana ko tide mutu. Ezala mwasi, ezala mobali, abana ko tide mutu. Na bwanya onzama tsaki kati na Salomon. Salomon soka vandi atotala mutu. Azo molimo na nzambe ezalaki kati na ye. Ezoko tide mutu na caractère, na comportement, na langage, na lolenge ne surtout. Azo mona pena makanisi yaki na motema na mutu. Yamoni ke Salomon alobila mingi, apese mingi batoli na ba jeune fille, ba jeune garçon, na ba tata, na ba mama na mutu nyonso tout. Oza kele mona nzambe Salomon apesa toli. Apesa batoli. Amen amen. Ana proverbe bazo ba bisoni. Alobi mon fils, garde ton cœur plus que toute autre chose. Si on a Proverbe 4, le 23, tu na Proverbe 4, 23, mon fils, garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de vie. Alléluia. Amen. Amen. Moi, na ngai, batela motema na yo. Koleka biloko nyonso tu na mokili. Tango koleka biloko nyonso tu, donc ezala mituka, ezala ba avion, ezala ba bateau, ezala ba villa, ezala ba immeuble, ezala ba richesse, ezala ba or, ba diamant, ezala mbongo. Babi garde motema na yo. Kotiki na mwesi kotika te ba bien matériel, ezo place na kati na motema na yo. Abi batela motema na koleka biloko nyonso tu. Pourquoi Salomon fa ba biloko ndengwana? Pourquoi ayebaki nini o ba bengi motema ya mutu. Nzambe atelisaki motema mutu eza nini? Ayebaki pona nini tatani ya propre David. Nzambe alobaki azali motema na ye. David azalaki motema na Nzambe. Tango David selon mon cœur donc ndako mona makamba malamu o David ndako sala et pas na Nzambe. David azalaki riche. Azalaki na bozu nyonso roi. Azalaki na mbongo nyonso. Ba bomengo nyonso tout. Mais motema na atiaki na mbongo te. Atiaki na bozu te. Atiaki na eloko moko te mais atiaki pa na Nzambe. Donc on dit que David total histoire David Nzambe bengaki na bomwana a oindre comme roi bomwana. Mais malgré eba no munena Nzambe te mais tant akobe munena Nzambe David motema na ezala susu na biloko mokilité. Nzambe pambolaki po nini amonaki David akabilaki Nzambe motema na ye. Motema David no sele pa na Nzambe. Yango abi non muto yo azape motema na ngai. Asopi motema na niso pa na ngai ngana kota kati na ye na nzela molimo na ngai.
yango que nzambe a utilisé David puissamment na ba guerre na ba attaque na ba makamunustu bana ko longise kaka pona azalaki motema na nzambe. Alors lisolo oya David Salomon kumpe mona bandako mono soki nzambe alingi tata nanga donc la que David tata nanga pesiki motema ne pa na nzambe akabaki ame ne pa na nzambe yango nzambe ndoko sala e donc qui secret pe le Salomon azwaki ya binono ngape fona pesa motema na ngai e pa nzambe comme ça nzambe sala oya lingi kati na ngai yango moni ke même tangu nzambe moni motema ya Salomon motema Salomon kati amoni no moto penza alangi likola papa na ye apesi motema na ye e pa na ngai nzambe akendaki akotaki na motema David nzela mulimu nzela ya puissance mulimu na ye akoti na motema ya Salomon yango Salomon e pa na pesa conseil mon fils garde ton cœur plus que toute chose batela motema na koleka biloko nyonso abi soko batela motema na koleka biloko nyonso ezali liziba bomengo nyonso etikali mutu azwaka okozwa ngo me liboso batela motema David e Samuel nga koloba nini pesa motema na pa na nzambe soko pesi motema na pa nzambe mwana na ngai osopi motema na pa na nzambe bi osopi ame na pa na nzambe otikili nzambe sika koleka biloko nyonso to ya mokili oyo wana ezali source mapambole ko bandoko kobima moko tomonaka source ya mai soko eza na source epanzanaka mais soko bebisi source mai mo epanzaneza te soko source eli libre ezali bien traité okomona source epanzanaka mai ko munene mai tango komaka munene bamai musuta musu bayekwepele bamai wana omona ko munene bota ba richesse ebele na kati na mai wana ekobota ba or ekobota ba diamant ekobota ba mbisi ekobota biloko ebele oyo mutu akoutilize mpona kosenrichir. Alléluia. Salomon yebaki secret abi mwana na ngai eloko mosusu na kobano te pesa motema na nyonso koleka biloko nyonso epa na nzambe soki nzambe azwi motema na yo le reste oyo ezali barichesse abanda kosopilango moko na moko Salomon mpe apesaki motema na ye epa na nzambe apesi motema na epa nzambe akomaki riche babi mutu moko azalaki riche na mokili lokola Salomon aza te na kolata na mbongo na bozwi azalaki riche na nyonso mponi alandaki baconseil mpe papa na ye quelque part amonaki papa na ye azalaki motema ya nzambe abingabi fona koma motema ya nzambe apesi motema na ye epa na nzambe nzambe atilizaki puissamment. Alléluia. Na richesse na autorité apesaki yango babi garde ton cœur plus que toute chose car de lui viennent des sources de la vie. Ezali liziba bomoi. Alléluia. Ezali liziba bomoi. Yangwana connaît Christo na passage moto lobaka mingi biso surtout na Jean 3:16. Abi celui qui croira. Tant que celui qui croira dans l'action pesa motema. Te perd pas dans Nzambe dans Nzambe sumasia. Ce qu'on pesa motema ne pas Nzambe dans sumasia ndimi. Le reste, oh Yesu alobaki na Matthieu 6:33 banokoya. Ya liboso Yesu bek na ba disciple pesa na mitema na bino pa na ngai. Monike ba disciple ba comprendre qui sagesse wana ba pesa ki mitema na pas le Jésus. Lelo oyo baza esika repo. Bakena bombengo oyo bombele bankuna na sika repo na paradis. Bazana nesengo. Bazana kimia. Parce que moneki na mukili eza susute. Mais so ba pesa ki mitema na bango pa esute. Ba pesa ba bien matériel. Lelo oyo nga koma lokola l'histoire to lobagaya. Ya pauvre Lazare riche. Riche a pesa ki motema na biloko mukili. Kolia komela ba ambiance, ba voyage, ba nini, mbongo. Lelo sort ne sukaki apese ki motema pa nzambe te ma pese ki motema na ba richesse na bozwi lelo yo to tanga histoire na e batiki la biso histoire par pese biso mayele lelo azali sika truma azako souffrir azo c'est le deuxième jugement na e oh deuxième mort kufa libela ngwa bandeko nzambe aza malamu to kotanga passage moko na Bible to bandana na Ancien Testament bon to kota na Nouveau Testament. Autant dans Mukanda 1 roi chapitre 8 57 à 61. Nous avons na Solomon madame Zakuna kaka Solomon ta akoma makambwana na 1 roi na 6 to bana 57 ti na 61. Aba le biboy. Quel
l'Éternel notre Dieu soit avec nous, comme il était avec nos pères, qui ne nous abandonne point et ne nous délaisse point. Mais qu'il incline nos cœurs vers lui. Nos cœurs vers lui, afin que nous marchions dans toutes ses voies et que nous observions les commandements, les lois et les ordonnances qu'il y a prescrits dans nos pères dans les temps passés. Que ces paroles, objet de mes supplications devant l'Éternel, soient jour et nuit présentées à l'Éternel, notre Dieu, et qu'il fasse en tout temps droit à son serviteur et à son peuple d'Israël. 60. Afin que tous les peuples de la terre reconnaissent que l'Éternel est Dieu, qu'il y en a un point d'autre, seulement lui. 61. Par moment que notre cœur soit tout à l'Éternel, notre Dieu, comme il est aujourd'hui, pour suivre ses lois et observer ses commandements. 61, Torotan na 59, na 57, 61, mais Maman Likambu, autre 61, que notre cœur, bien que votre cœur soit tout à l'Éternel, notre Dieu. Motema no nyonso tout, bien mitema na biso nyonso tout, ezala et pas ya nzambe na biso. Comme il est aujourd'hui, pour suivre ses lois et pour observer ses commandements. Lolenge ezali lelo kolanda mibeko na ye beko kotosa oyo ye akomeli biso tokokola na bacommandement, baloi na bacommandement. Balobi mitema na biso, bien mitema na biso, bien motema na yo ezala tout droit epai ya nzambe. Nyonso moto akomaka yango ezali roi Salomon. Roi Salomon azokolinga bana Israele bazala béni, azopesa baconseil oyo epai bana Israele bazala béni. Bolingi lipamboli nga nakosenga na nzambe etant que roi o établi na kambabino nakokosenga nga se napesa motema na ngai epai na nzambe. Nzambe azomona motema na ngai nyonso napesa epai na ye. Yango wana nzambe azali kopambola ngai. Ebien ba bolingo ozala béni. Eloko ezali très important. Topesa mitema na biso, bibopesa mitema na bino epai na nzambe papa. Soko opesi mitema na nzambe papa, mapambola epambolaki na bakoko na biso. Koko na biso to Abraham, Isaac, Jacob et Israël, ekoyebi pa na biso. Pona Abraham apesa ki motema na pa na nzambe. Isaac apesa ki pa na nzambe. Jacob apesa ki motema pa na nzambe. Ba koko na biso na bazalaki beni, po apesa ki mitema pa na nzambe, nzambe asala ikata na bango. Ngai be etant que roi Salomon, na apesa ki motema pa na nzambe, nzamba pa mono. Bino pe lingomba, bino pe peuple Israël, peuple li, bino za béni. Bopesa mitema na bino pa na nzambe koleka biloko nyonso wana bokopambolama. Ezali conseil Salomon apesaki na bana Israël. Le be conseil yo ezapi na tango na biso po maloba oyo etikala mpona kosunga biso mpe oyo toza na bomoi. Tomoni batata na bayana biso na molimo, batata na biso na molimo, bakoko na biso na molimo, tozwa na Nouveau Testament po te kaladia koleka 2000 bapotre banyonso bakufa bakoma batata bayaya bakoko na biso na kati na molimo. Bango pe bapesaki mitema na mpa na nzambe. Bapesaki motema mpa nzambe nzela Seigneur Jésus abengai bango lelo baza sika repo. Biso pe to na posa tango toza na bomoi topesa mitema na biso epa na nzambe. Babiki motema ezali porte ya temple oyo nzambe akokota ovanda kati na biso nzela molimo santo. Yango eza très important tosopaka mitema na biso epa na nzambe na bomoi. Alléluia. Faut topesa mitema na biso epa na nzambe. Abazo bela biso na mukanda ya Jean 15 5. Balobi na biso si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Oyo Yesu azoloba na baekoli na ye na ba oyo bandai kolanda ye na enseignement na ye. Abi bien sûr bolingo pambolama bosenga na kombo na ngai nzambe yoka bino ngai Yesu Kristo na ya na pesa motema na nga papa oyo ezali papa na nga pe papa na bino alobi soki bino bosopi mitema na bino biba ame na bino eba papa
oyo atindi ngai na nzela maloba nazali kote ya bino bosopi mitema na bino boumeli na kati na makomi oyo nazolakisa bino boumeli na kati na bakomandema mibeko ngai nazopesa bino mpona bozala malamu mibeko ekofanda na kati na mitema na bino ekofanda na kati na ame soki boumeli maloba nange efandi kati na bino bosenga nyonso oyo bozala nango posa bosenga nyonso oyo bozala nango posa bitotika ndambu te nyonso oyo tozala nango posa osenga soki tosengi babike bakokorde biso bakopesa biso mpo nini mitema na biso topesi mpa na nzambe na nzela seigneur jésus christ nazareth alleluya yango tomoni ke secret ezalaki na église primitive na église primitive otanga na acte 2 tomoni secret ezalaki baoyo nyonso bazalaki né de nouveau baoyo nyonso bazalaki né de nouveau oyo bakomaki basaint oyo bakomaki bana nzambe oyo bakabwanaki na ngambo ya satana na misala ya satana oyo bapesaki mitema na bango mpa seigneur jésus bakomaki né de nouveau bakomaki basaint nyonso banda kosenga nzambe abanda kokakorde bango bazotala mitema bango ezali kofungwana yavandi kati na bango na nzela molimo santo molimo santo akite ntango pentecote azwaki place na mitema oyo tobenga alanga miso ame bafungulaki baame nzambe abanda kosala ngo tomoniki baprodige bamiracle ebanda kosalama nyonso banda kosenga nzambe abanda kokorde bango mpo bapesaki mitema na bango epa na nzambe tozonga na sens négative na sens négative moniki bafarisien na bascribe baboyi kopesa mitema na bango mpa nzambe na nzela seigneur jésus bazobude seigneur jésus yo mwana sarpentier yo mwana joseph toyebaki mpa yobotami tomonaka yo olongolo bana biso likamuni oleki biso tokanga ba 5 livres ya moïse na mitu na biso toza badocteur toyekola bekoli ya mosaïque yo koleka biso ya nini mwana tozompa azobotama babude bayebi keke nzambe ya bazobude lelo mpe batebeli bazobude basali ya nzambe ya solo bazobude bapaster ya solo baministre ya solo bazobude badiacre ya solo babansi ya solo bazobude banga toyebaki ye azalaki moyibi ata azokosa meyebi te bato babongona mpe ya solo bazali mais ozobude koyoka maloba oyo ozobude nzambe en personne mpo tokondimela nzambe na motema à travers maloba na ye maloba yesu kristo ateyaki tino eza na nguya yango bandeko na ngai ntango moto azoteya yo tolobaka biso tangi bana nzambe fo kosenga molimo ya discernement senga molimo ya discernement beke moto azoteya aza ya nzambe to ya nzambe te kobudika pampamba te yo sa kosenga molimo ya discernement komi kobude moto oyebi te tamosu yo wana motu nzambe atindeli yo mpo bongola motema na nzela ya parole ofongola motema na yo oyamba lobana mpona obika mozo kobude ora te alleluya yango wana bandeko bafarisien babudaki seigneur jésus bascribe babudaki seigneur jésus ti lelo bakomaki babakani na ekulusu ok ye wana nzambe baboyaki kofungola mitema na bango yesu mpe akangai bango na makasi te yabi no alabi nayebi bozo komimonisa loko bata malamu bolati kitoko me mitema mbindu sali te yesu anda kotala kati ya mitema mbindu sali te lokola bato baza na nkunda na cimetière ntombo na likolo batie bafleur na biloko ya kitoko baor banini me na kati mikuwa na mikuwa kopola na kopola solo yango bandeko na ngai mitema eza capital ezali porte oyo molimo santo akotaka mpona kovanda na kati na moto na biso temple oyo nzambe alobi ke na kovanda na temple bato batongi na maboko te oyo ngambo na tongi eza mitema na biso amen esengeli ezala tofungula yango yesu mesiya na nzela eloba na ye totikela yango esika tolongola nanu moni mingi mama tokenda baeglise topesaka mitema na babien matériel tika nakende église ndenge esambela napambolama nazwa libala nazwa mbongo nazwa bavoyage nazwa ndaku mais ntango opesi na motema na babien matériel nzambe ozongiso nsima nzambe akopesa yo na mawa na ye na grâce akopesa babien wana mais okoperdre royaume de cieux okoperdre royaume de cieux okoperdre royaume de cieux yango na motuya yango motuya tolandaka yesu ya liboso fo topesa mitema epa na ye ya kota vanda yabike wana li source ya bozwi surtout mpona bomoi na biso yango moi na se soki so topesi mitema le reste akopesa biso yango mais tobosanaka mingi tolingana tozwa ya le reste topesi motema na le reste na kolia na komela na kolata kosala mibembo basi soki nini le reste topesi mitema nsima nde nzambe aya nsima non eza contraire
ya liboso nzambe azwa place na bomoi na biso nzela molimo na ye oza molimo santo avanda kati na biso molimo ntango avandi kati na biso bandi kotambusa biso azotala bacomportement bacaractère ezokomuchange mbala moko le reste ekoya ntango toza bana na ye na moi nanse toza na droit kovivre na lipa papa na biso toza na droit kovivre ntango toza na moi nanse kozela kozonga kolesa masir yango wana bandeko tozoka mate na nzambe esetema na biso epa na nzambe ntango topesi mitema na nzambe wana nzambe akoyeba kosala biso bolamu so topesi premièrement mitema epa na nzambe totangi passage moko na Ézéchiel 11 na verset 19 à 20 awa bazoba na biso wana Seigneur nzambe azoloba na bana Israël. Moi l'Éternel, je leur donnerai un même cœur et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai les cœurs des corps, les cœurs de pierre, et je leur donnerai un cœur de chair. Alléluia. Amen, amen. Awa, tout le monde, nous avons dit que le prophète Ézéchiel. Ézéchiel 11, 19 à 20. Awa, nous avons dit que Israël bakomaki motema makasi oto benga motema libanga donc maloba na nzambe bana ozo souplesse te kati na bango wani ni bapesa ki mitema ba bien matériel na ba bien matériel ozali périssable ba bien matériel nzambe alobi na Ézéchiel tala yebisa bango ba changer mitema na bango ngai nzambe na benga bango ndenge wana te na benga bango fo bapesa mitema na bango biba ami na bango epa na ngai ngai na diriger bango ta nazo koya na otia molimo na nga kati na bango na diriger bango mais bango bakangi mitema na bango na ko diriger bango sur ndenge nini Ézéchiel na rejeter bango te parce que mazo mona pour nini ba pesi mitema ba bi matériel ba pesi mitema nzamba bikeko oyo bato basali na maboko na bango balongoli motema pa na ngai mais ngai nazali ko yebisa bango etant que prophète na tie otambusa bango yebisa bango soki bango baye bapesi mitema na bango pa na ngai balongoli mitema na bango mabanga tango mitema mabanga makambo oyo mabeza kati na motema mutu oyo komisa mutu motema libanga makambo nyonso mabe tobengi masumu oyo evandaka na motema mutu moye molimo santa avande eza te moye molimo na nzambe avande eza te mutu apesi motema na ye na babie matériel ntango opesi motema babie matériel nana ya kovanda kati te mwana satan atiamaka mabe abibi akomi motema libanga siko ngai moye navanda su kati na bango eza te mais avant ngai navanda kati na bango natambola bango lisusu balongola motema libanga so balongoli motema libanga donc lasi base repentir so base repentir basali confession bayemboli masumu na surtout namoni mpenza mitema esokwami ngai nakoya natie motema mosuni alleluya motema mosuni oyo ntango nazoba maloba na ngai ezokovanda kati na bango na bandi kotambola bango lisusu wana ngai nzambe na kopambola bango lisusu alleluya Ézéchiel alobaki non papa nakokomisa maloba Ézéchiel akomisaki maloba akomisaki maloba babi nakopesa bango motema ya sika mpe nakopesa bango molimo ya sika molimo ya sika ovanda kati na bango alleluya etambola bango lisusu alleluya molimo ya sika na mama eza nango saint esprit eza saint esprit mpona ntango wana nzambe anaotia molimo na ye kati na bato te anaotiaka na baprophète basacrificateur ozomona po alobi na bango mais ezalaki molimo ya sika ezalaki saint esprit moni ntango saint esprit eyaki molimo santo ntango ayaki ntango akitaki akotaki na butu nyonso to afungolaki motema akotaki na motema moto nyonso afungolaki motema afungolaki nzambe motema yango wana un cœur nouveau ali nguya ya saint esprit ntango ayaki molimo ayaki nzambe ayesiko na nzela molimo akoti sikoyo na mitema to afungolaki mitema oyo bazalaki ni mitema mosuni motema mosuni libanga ezalaka te alleluya mama omoni soki ozwi lisango oloni yango likolo libanga ekobota te mais soki odoli na mabele ya petepete ekoumela te boti donc motema oyo eza libanga maloba na nzambe evandaka te motema oyo eza motema mosuni yango nde maloba nzambe evandaka donc ntango maloba bateika maloba mbamoko ezwi place na motema mutu comportement change caractéristique langa change mona mutu akomi bazokama mutu ngo azalaka danse to mutu azalaki colorique azalaki nona kande esili akomi mutu na esengo mutu na kimia azomona motema mosuni yango na nzambe aza na posa nango yango na bandeko na ngai biso tozolanda baenseignement oyo nzambe azoloba na biso eza makambo mibale aza na posa motema na yo aza na posa mpe esprit molimo na ye evanda kati na biso
avant atia molimo no kati kati na yo faut fungula motema mais les deux hommes mama bangomba na biso ensemble et c'est que to sangana ka pona okumisa nzambe bandime belé bakota bapesa makolo na maboko bapesa makolo na maboko bapesa munoko na matoyi bapesa bilemono sanzoto mais motema baboyi kopesa pa na nzambe motema baboyi kopesa pa na nzambe na nzela liloba na ye na nzela Seigneur Jésus baboyi kofungula Seigneur Jésus avant kata bango molimo santo ofana ndenge nini molimo santo ofana ndenge nini Yesu apesa ka promesse dans le passé mais comme ça déjà dans le futur apesa dans le futur pardon apesa dans le futur tant que présent apesa ka prophétie dans le futur na mikole koya na rotinda bilo musungi bozela bakende te bazela ba porte na chambre haute na betele mikuna molimo ayaka promesse ko sema ka molimo akotaka na bayekoli po bazala kini mitema musuni bafungula ki mitema na bango batiki nzamba akota kata na nzela molimo yango nzamba na osala bango makambo minene amana ko manifester puissamment azale ko utiliser bango yango mangomba na biso belé et belé même basala nzambe ba ministre belé a comme un ministre mais apesa makolo apesa maboko apesa nyonso mais motema apesa te apesa te et pas nzambe apesa motema na mbongo apesa motema na basi apesa motema na orgueil apesa motema na muyibi donc apesa motema na ba bien wana matériel mais et pas nzambe na nzela molimo sans apesa te mais zo côté na ye alléluia azo côté na ye batande on ba ngate mingi repentance te mais ngate mingi confession te masuma pa na bango donc ezala faut sauter po bandimba vandana o bazalo lengi moko na bango yango na ndeko na ngai mama likambu nzamba na posa motema na yo azana posa petango yo pesi motema na yo molimo santo avanda kati na yo bana kotamsa bo moyo na yo tozali kozela kozama koleso Kristo ako jaba o bazali rempli na Saint-Esprit o bazali né de nouveau rempli na Saint-Esprit bango na koleso Kristo ako n'importe mulita ke na l'église non oza motema libanga aboye ko se repentir aboye ko sala confession apesi makolo apesi biloko nyonso motema aboye ko pesa non wana okotika na ndeko na mais c'est le moment nzamba lobi na biso na tema lelo to pesa mitema epa na ye ya en échange ya cha molimo ne kati na biso po to tambola malamu nyonso malaza na moposa motema za na moposa molimo ne pas na moposa vanda kati na yo po ezali porte oyo ezali kokota na temple na yo ezali motema na yo kola pambola loba na ye bande ko bolandi biso to changer et si que joie mio maman be papa moi na nzambe changer tala motema na yo est-ce que motema na ezali porte entrée ya molimo na nzambe bien motema na kangama molimo ekota kutute mais nazali mo na nzambe nazali musala nzambe non to changer ndengo na nzambe a remonte to longo na motema na ba le reste on a problème na bisote problème na nzambe elike to pesa mitema pa na ye e comme temple na ye ya vanda kati na biso na nzela molimo santo le reste yi to forcer mote ando pesa biso ana poso ayebi ko za na poso ko lia oza na poso ko melo za na poso ko lata ko pesa yo yango akopesa yango sala ndenge David asalaki sala ndenge Salomo asalaki batei biso bango bapesa ki mitema pa na nzambe atiliser bango puissamment kola pambo le bana basala ndenge ba yekoli basala ba disciple bango yango babikaki oui nzambe azosenga kaka mitema mama mpona ye mitema tofungolile mitema po azwa nzela ya kokota sofungolile motema te donc ata tokumeli ndenge nini l'église ata ndenge nini bazosekwa ata ndenge nini soki wana moko asokwa yesu awanga na biso atikala koyeba biso te mpona nini topesaki ye motema te donc esengeli yesu nde azala kati na yo avanda na kati ya motema na ntango enlèvement wana nde okozala enlevé soki te donc otikala te donc elingi lesana kobongwani te donc tikala kobongwana siko na nsima tikala siko kosupporte mpe na banani oyo nyonso to wana na pasi donc eza pasi mais ntango nde yango oyo nde ya kopesa motema pa ya nkolo donc mpona tobikisama nzambe azwa lokumu mais eza pasi moto akendaka eglise mais apesa nzambe motema te ezali pasi donc yo apesa nzambe motema te ye wana motema azotambola na mabe moni mama soki opesi motema te pa nzambe opesa badime opesa bofrande opesa badon volontaire opesa ya libéralité opesa soki nyonso kosala soki motema na oyo opesi pa nzambe te nyonso wana eza nango zero eza nango zero ekomema te na royaume de cieux okorate bokonzi na nzambe mais nzambe na posa motema opesa pa na ye
pour aya kovanda kati na yo na molimo santo comme ça ntango yo yesu akoya ozala enlevé mais soki opesi motema te eza passeport ozala enlevé alléluia. Ok, tozala après ntango nyonso topesa te ya liboso mitema mpona tobikisama tolandi yesu mpo tobikisama mpona makambo ya mokili te mpo nzambe esi apambola nde trésor na biso na lola kuna bomengo tozali kozali na lola eza awa na sete oyo ase ezali périsable eza ebungaka nango esilaka nango ya ntango moke me tolandi yesu mpona tobikisama tolandi yesu mpona tokɔta na bokonzi eza ndeko ya lola donc bénéfice na biso ezali mpona tokɔta na bokonzi ya likolo nzambe azwa lokumu apambola yo papa amen apambola pe mama merci apambola pe na bandeko bozolanda biso na kombo yesu kristo nzambe apambola baonano bayamba nano yesu te boyamba ye lelo bayamba ye bapese mitema ye akoya akovanda azotala azobeta na mitema azobeta porte motema azobeta porte mitema na totanga na apocalypse 3:20 amen bongo na eza kuna kati amen donc oyo akofungolela ye akokota alleluya yazali na porte akokota nzambe azwa lokumu alingi moto nyonso abikisama yango liloba eye lelo koyetsa motema makasi te liloba eye lelo tika ete liloba ekuta na mabele moko malamu mpona ebota me ekuta na libanga te kolo yesu masiya aza wana soki omoni motema ezalaka libanga olinga kotikila esika te liloba nzambe evwanda senga mpa nzambe asunga yo ndima kaka motema libanga olongwa okomona motema ya mosuni mpona opesa nzambe mpona liloba nzambe evwanda opesa nzambe esika donc otikila nzambe esika na motema na yo mpona avwanda elongo otambola na ye saint esprit ntango nyonso tu aza kati no ti ntango yesu masiya nzambe akokota kati nzela molimo mosanto merci amen tobondeli bandeko bolandi biso tobondeli ensemble nzambe malamu nzambe na ngoya otindaki liloba na yo biso simple besikima tokomisa yango na basali yo na bana na bikelemo nyonso kilema na image na nzambe tika te maloba no ezala kompane ngoya molimo santo bato oyo bapesa mitema na babie matériel bachanger bato baza mitema mabanga ebuka na nom de jésus bazwa motema mosuni nzambe afin ke bafongola mitema afin ke molimo na nzambe ezwa kati place na bango po ete bazwa trésor oyo bombeli yango lokamu de sur kolo topamboli maloba na yo topamboli bana bayoki biso topamboli nzambe ope na bayembi yesu te bayemba yesu kristo lokola mokonzi mobikisi bapesa mitema epa na nzambe papa topesi yo lokumu topesi yo nkemo machanzoli na kombo yesu kristo tosengi losambo elike na kondima tolobi amen nzambe azwa lokumu merci apambola biso partout esika nyonso tu tozwami nzambe apambola koleka tolingi bino na bolingo ya nzambe na biso na bomoi kembo lokumu ezonga pa yawe tosengi kimia ezala na bato nyonso tu kimia pe sengo na bato nyonso tu na kombo ya kristo yesu masiya tokutani basima na ngolo ya nzambe na ngolo ya nzambe soki esukisa azongi lelo tonetulami na mapata na baniwe mais soki kozonga te kaka na ngolo na ye tokokutana susu mpo tokaboa bomengo akopesa biso amen oyo apesi nzambe motema azotambola na kobanga nzambe ayengelakisa aza prêt alleluya wambala nsima ciao ciao. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître,